Mawa massivement, et ça continue sur Numérica. Consolation espace Facebook chez Jean-Cy Bokomba. Ah, c'est la mémoire Nanjili Talaka Ayo. Les amis de Consolation Pitou Bagueya. Ingénieur Nzombo Tracy Daniel. Ce qui est au Bumba Makambo Cap. Pona Yomoko. Na koza mwa si ya mabepe non sa semblo nze lo komonte salami. Chief a sa ki petisya mon kontre ngayi e pa ya komisere ya sante. Nde nini? Nina ngwe salami? How come? Ah, mena nde nini boye? Nga na sa ki buzo ba na rezulta ADN ya bana. Osaki nini? Te. Na ebi mobali nanga malamu. Jamais mobali nanga kose loko ya bongo. Sheri. Osaba je bongo non? Na ki na se apresyon. Wa ki na se apresyon de ti moto. Atse ki mundu ki na moto na yo. Hey. Eza istora mulayi. I am not na kende sika monte lelo na apreta koyoka histoire ngo ya mulayi yango chéri na lingi yo osaki ni yango na désolé wa désolé ya solo hey pardon bad. Esa la makindenge nini? Eza kindeti na zaki akulangwa pe na meretuvai kamba la moko na toile d'araignée na ye. Mawatru mawibili, mawupleriel. Na mwa ebisi okota boye. C'est madame, Eza, vino madame. Sko Bima, oui madame, Bima, kende. Tantina, Hélène, abina yana, vino anatangwa. Ta, Bima, kende. Oh, dokoto loti. Oh, Eza dokoto, oui, Eza ye. Oyo kingate, oui madame. Ah. Sonia ngo yoke onga sikoyo. Tango kota na shambo yoka ki Sonia te. Hein?
ko kanta pena ite mukolo ana peno ko saingai eza ko manke na respect pena makasi boye e sa malisu te chéri na regete ango uta na sala ki yango limbi sanga s'il te plaît. I should forgive you. No, it's again ngana limbiso. Oui, limbiso ngana limbiso au lobby. Hey! Salon de coiffure El Shaddai chez papa José Mfumu. Mawatru Mawibili. Mawopleriel. Luc Kubombi, Franky Kubombi. Victor Lumbu. Madame. Wapiye, Zela. Wapiye, Zela, Zela. Ok, ndopion. Wapiye, Nani. Wapi, moi, nanga, moi, c'est Apollonia. Madame, Apollo, tozana, nandako. Ezana, nyate, nasuka. Nebite, so, nyango, ekote, li wapi. Toana, Apollo, me, ya, nyawano, tana, toana, ete. Apollo. Apollo. Vraiment? Patron, patron, t'as moi ça. Apollo, ça, ozo, c'est peu, zo, lia, t'en as un coup, fananzala, hein? Nabono, mais mon anda kusika, oyo. Nicolas? Donc, ou enlevé fille, yo, hein? Après, t'en as souffri pendant le coli, ça y est, hein? Et si m'bate, yo? Allez, kota na kati kanga bisagano tokende. Tante Yanango, ah tante Nangaï. Oh, moi si. You are Nanyango boy. Tika au sala semblant de te wibingaïte. Comment on est Elizabeth? Cousine ou machi? Oh, Elizabeth. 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 L'infirmière? Oui. Suko yebi. Nae a kozoye na ke nae. Jamoko boto lae na maboko Nangaï. Eh, wo. Donc, Apollo. Apollo. I don't know what. Habite. Elisa. Ibe. Ibe. We have been all this while. Oh, na tango nyo soza ki wapi boye. Ah. Après ton a perdu ki cousine nanga machi na kitaki ville. Nicolas a traité que machi ma be makati et a kufa ki na kombo na yo na monoko na ye. Yoka, I looked for that woman. Nga na luka ka mwasi wana. I searched for na luka ki ye me na mona ki ete. Na yoka ki ete azaki na zemi. And the nurse ahead of her was that she pe eloko na yoke na simana tina na ye eza ete a kufa na accident te. Aku faita mane ko bota. Na wapi mwana ngo kasi? You people want to take her away from me. Donc bino bon boboto la ye na maboko na nga apo ndenge na sufi pona kokoli sa ye simbate. Na ye ana memena ke na ye. Apollo is my daughter. Apollo azamon machi. Oui. Oui okoyo ka yango te boye. Apollo. Apollo. Apollo is Apollo azamon na machi. Apollo is my daughter. Apollo mwana nga mwasi. Na lobaki yango pe na yebaki yango aka kwa mamona ye chief tala tala boy tala loboko na ye boy a Apollo is Apollo za mwana nga mwasi tantin Apollo is Apollo za oko noko Pwani nango olingi o panza famille na biso. Te pwani nango oyinaka mama nanga makasi boye. Pona nini? Soki otomboli susu mongongo na yo likolo na ngai, na koyesa ba garçon nanga ba beto nkuba makasi. Avana zongi soye pa ya papa na yo. Limwa na présence nanga, limwa. Allez, limwa. Tala yo boye. Limwa. Naibi poni na okende, naibi poni na okende, naibi poni na okende, naibi poni na okende. Tantin, Apollo, Apollo, Apollo yabwe, Apollo, Apollo, Apollo yaka.
Oh papa na yo, oh papa na yo. Mama, mama me fungola te, fungola maman, fungola. Fungola porte maman. Maman. Pourquoi n'y a-t-il pas la vérité pour s'en abolir, c'est pas papa, kolimbi sa yo. Maman, fungola porte s'il te plaît. Ni n'a pas de na yo. Na koyo s'en abolir, c'est pas moto, mon côté, na sel angé l'autre côté. Oh maman, oh kosa pe oyebi yango. Mama fungola porte, fungola sinon to sola na bonyo na komba nzambe, fungola s'il te plaît. Maman. Mama s'il te plaît, fungola porte yo s'il te plaît maman. Fungola sinon to solo la. Maman s'il te plaît maman. Fungola maman. S'il te plaît na bonde liyo maman fungola porte yo e. Ah. Vehemon. Pasteur Amos Mbayoli Swanzambe. Helen. Helen. What was the meaning of that? Wana enyo la sani nyo wana. Bala mama na manière wana. Au père de Mayele na yo. Okwe olembe sekete. Mama linko loba vérité te. Vérité nini. Alinko ko senga bolibis pa papa te. A senga bolibis po nanini. Pa nani po nanini. Diamond na yo kake nyonso. Pe na ebi nyonso shika oyo. Mr. Carol ebi se nga nyonso. Nyonso ya Claire pe na makasi boye. Helen. Motomo tamzusu alinga a monte bisoku. Oebi. Tamzusu motomo ko alingi a panza famille ya malamo. O te. Nandimi te keza bongo. Diamond. Banda da ko bonga mato kitenda koyo. To apparteni a wate. O zanda ko nabiso te. Hey! Yolinga abalo bano vérité te. Hein, diamant. Yolinga vérité te. Pardon, bad. Zananga gentil. Pour le binga pina zano gentil. Foutoutou, foutoutou. Ne paye point, ne paye jamais. Eh, hey, talambongo, talambongo. Bato ba riche, makasiko, kole kaliboso. Tantit, poignyo kosa e bango. How did I lie to them? Ndi nako ko sabango. Nako si bondi. Te mama nanga abandona nga liboso ndaku na yotango na zaka na bebe. Ah nako sakiyo. So which lie will I believe? Donc lukutani na ndi masika oyo kasi. Tatika na ibisa yo. Nzambe amemaki oni sika oyo. Pe s'il te plaît kobo sananga te tango ko marisha. Tika na ibisa loko moko. Mutalibo mama ko ibisanga une fois été natango o elongo bani o retrouver ba racine na yo pe natango wana ngana ko ma riche makasi pe mutalibo mango pa ibisenga yi été na ndoto na yo oko découvrir souks na yo ya solo a vehemu mawa mingi mawa tru mawibele. What do you want? Olingi nini yango? Eza malamu ndengo zongi ndako. Me singelo banda musala na yo. What assignment? Musala nini yango? E singeli o sove mwana na ona danjo eza liboso eza koya. I don't have a child. Nana mwana te. Oh oui, wana mwana. Mwana na yo aza semence na yo. Pe yo poza semence na ye. Hey! Donc, tant on y n'a pas son gawa. Oibite, pour n'a mbongo sou mingi koleka. Ah. Na son gawa son nana posa sou mbongo koleka ou. Wana enge laksanini. Na ou comprendre le temps. Ni n'a ou zo comprendre le temps. Ndenyango bungsa na Eliza pona koloba lokuta pande kono moka mobali nga na bungsa telo monte na Eliza 30 ans ngo eleki na mona ete pende ne sengana ndima yango mbali boso na mona ki Apolonia na eba ki eta makila na biso. Isinga na mona uzume oui. Et c'est un amour naïe. Naomi Mayo, pas naïe, lobby d'un attendant.
A. Naomi Ngalula. Bona kosumba basak a main. Yabasi, yagou, yelengi. Yaba couleur nyonso. Obengiti. Obengi ngayi. A. Nalobi. Olingiota logo ya produit na yo na consolation oyé na 5e niveau immeuble Botour na ville na Gombe na numérique Sandrine Kalunga Mama Dubai Lady Landou A Luca Ozala na tente pour continuer ko la ndaba programme nyonso ya numérique a ekomi nango ya makanisi hein a tope obengi ngai na ibiso bisika nino kozwa yango ekomi nango ya makanisi bienvenue Lukasi. A Mathieu Mupepe wanani Isa Ellen Ellen Peponi ngo benga yo na butu boye na moni chifa na posa na ngai swa na posa na yo mwasi na yende sengeli abenga yo e chere sengai na tala tension a chief le na butu metika mwasi nda benga apa access singa baza na machine ona ndako okobi mate na ndako yo. Nina ngwe simbate na yo boye. I am not a child. Na mwana muketa. Lalaka na kimya. A. Vihimu. Honorable Raoul Lominga, le grand mouené, AS Otoyo, Oboso, Oboso, Jonas Ominga, Consolation na Cléopatra, na John Sotel, na Brazzaville, DJ Mano Maner, DJ Taba, DJ Ritva, PDG Walf Ngobila. DJ Priva Caporegi, DJ Service Akele, Che Guevara Pirense, Nalobi, Baki, Baka, Président Zette Makela Louvoilo, Fondation Rich Club. Pasteur Amos Mbayoli Swanzambe, Président Fofo Konzi, Mawatro Mawebele, Maopleriel, et ça continue sur Numérica. Osuna ngobe nganga boye. Hello Uzo. Hello Uzo. Uzo. Komeka suti ko benga numero yo. Tete yo yokanga. Yokanga ngana to silani deja. Na ne loko benga mariage na silanda na ngona zonga na ndako na tena zonga na ndako antezo. Komeka suti ko benga numero yo te. Hey. Yes. Oui. Na zonga suti na ndako na ona silanda na yo. Lis-moi ce qu'on a. Lis-moi. Tu vois, on a une zone la wapi. On a une zone. Hein? Mon bali, mon quoi, trichaka. On a une kei nangai. Il y a une zone pour l'oukangai. Yaya? Ni nango salawa. I will go and get. Non, kenepe na obunga nangana. Si on est à malam pour na batonion son. Ok, non, lis-moi. Ni n'a pas pené salami.
I am tired of that. Nalembi nanga mariage wana. Nalembi ko vivre na mbwa wana. Na zong nanda kupe papa ibisinga na zonga kuna mebi nini? Ulinga na zonga nanda kuwana? Ulinga na zonga pazu na okenoli mwa nanga. Lukwa motomota na susi ya boner nanga likambote. Ok, landa nga ito kusulana papa, ha? Oui, landa nga ito kusulana ye. Na landa yo. Ulu bandeti webi papa na ote. Ta kende ka tika nga na fana nga a kende. Alright, alright. Okay, okay, sava, sava. Okay, yo zela wanga na kena ko sola na ye. Okay. Okay, na yo ki yo. Julien Matambe, ngana zo ngana zo wana na fana nyama na boyi. Bon anniversaire à toi Julien Matambe. Tapi lutunu, dule lutunu. Hey! Ingénieur Lia NG. Junior Esende Yoyebi. A. Esende, l'ingina boire on n'en n'en n'en, Junior Esende. On n'en a l'ongla logo an américana tsia kombo na yo. A. E. Ni n'en a sami, yaya. Papa, hanga beta nga masasio. Est-ce que n'en a kote? Moutouana méchant, n'en a kote kendete mo yo kaite. Ok, komi tungusate. Nga mouna na kome debriye na nga kaka. Ah, yaya, ok, ndo api yango sika. Komi tungusate na kome debriye. Yaya, ok, ndo api yango. Nabi komi tungusate na kome debriye. Mon vieux Serge Sende. Na Brazzaville. Nyamazamba. Moutouan ni preska bo manga yo. Oeza, troisième partie, il y a film Oyo. Ponako landa consolation na internet. Hotel Kanamir on a Facebook. Hein? Au moins on a balié en Zawana. Topé au Betty Trésor, Baka TV, na YouTube. Vierrement. Bon après-midi. Bon après-midi. Moi, sinon, Zahapi. Akei. Nini onyolo bana itakei. Akei wapi. Na ebite o. Atika e oyo. Na kepo na libela. Nansi aosa elo omote stupide pa na ye moko. Maman Chantal Boudiongo ya papa Pelé, Makongwala Jacques leader Vierremont, Aris Ngoyi SP boutique Vierremont, A Flavia Maimona Dauphin Okita Okita Yaba Dauphin. Hey, na okende wapi yango sika oyo? Siko na okende wapi, na okende wapi yango, hey. Ha, uzo, ha, uzo, mafwa ni mambe lolo, Jean Daka, chef de famille. Hello, Yves. Hello, Yves. Yves, please, please. S'il te plaît, Eve, s'il te plaît, où est-ce mariage na ngayi? Permettre ngayi na gérer yango na ndenge na ngayi, s'il te plaît. Tata kolobalanga tena lembeseke tata oko tika ko ibisanga lembeseke oya mariage nanga tika na sala ngona ndenge nanga s'il te plaît. Yes. Oui. Permette nga na sala ngo bongo merci. Bruno Muteba tour du monde. Mama Gertrude Muteba. Mais non kindo pia musiko non sa ni ni vomo non sa ni ni vomo hein et nsambe. Wouhou. Ah.
Oye awa po oye ba soki elenge mwasi aza na ndako na yo aza mwana mwasi. Have I not told you about it? Eske naipsa ki ote na tina na eli boso? A? You only told me about it. Oibisa yenga ka na tina umachi na mama na ngayi. Na ebisa ki yo. Ete mama na yo akwama azongi. Elenge mwasi wana na o aza na ndako na yo. Aza renaissance ya mama na yo. Na toujours confondu. Tango koma na ndako. Tala na pomme de main na ye. Okomona elembwana na katikati ya loboko na ye. Ndenge moko ezala epai ya mama na yo. Elembo yango. A. Espace divine. Nalemba terminis, Sherigen Mbengila, Kolia Komela Peko Ninyoyo, Vehemo, Pasteur Amos Mbayo, Liswanzambe, Honorable Jekoko Mulumba, Président, Zet Makela Louvalu, Fondation Rich Club, une année déjà, Flat Hotel Restaurant Milnok, Navni Mwenge numéro 1 à Kinkole, Pona Basejour Nabino na Kinshasa, Papa Henri Mobando, Mama Leia. Je m'appelle Trésor Baka Luntadila, Baka Yaba Trésor, Bakanson le Trésorier, Baki Odogu, ouais. Nakolo belo komoko. Oui, oui, loba, loba. Esengeli otsa polunya libanda dako ana sino mwasi na yo obomaye. Na ndako nini oloba? Ndako isika ofanda. Se libanda isika wana. Okay, na se libanda ndako na nga oui. Na monzire mambolo bien na sens. Unjeza na sens. Aleni wa statue de Lemba. A Faustin du Wonga Tapi Lutunu Yoyebi. A Honorable Raoul Ominga Lega Mwene As Otoyo Oboso Oboso Jonas Ominga Josneve Wananijo. A Yakom na Beach Consolation na Cleopatra na John's Hotel Na Brazzaville, Jano Binano, le pharaon du Congo. A. Vérémon. Baki. Baka. Olinga Bongoti. Oeza, suite et fin, y'a film Oyo. Mama Diamonica Césarine, na Belgique. Professeur Eddie Tamboué. Motema ya madame Kiki qui bombe tel visage tel que. Oui, madame, monsieur. Merci. A. Kamite nos anatang upo na yo. Kalamingite, oui, oui. Je suis Takataka na collège du réveil. Baki Baka Jean-Pierre Mbala Kassanda Papa, if we must leave, ce que singelito quitte, you have to. Ce singelito kende, et singeli au foot abisso. Paix, au salapé la même chose et pas à maman abisso, hein? Piris pembele.
I've heard you. Nayoki Bino. You go. Come back later. Bino Bokende Bongo Bosonga Sima. Okay then. Bon, Malamu Kasi. Bruno. If I were your father, soki nazaki papa na yo, oniaki otika nga na kufa na AVC. Was that the cause of your strength? Yem taki koza AVC na yo, yem taki koza nango. The one kidio makasi. A. Nalubi. Luka ozala deja na tente na yo. Obenga na kwe biso bisikani yo kwe kozo yango. A. Vraiment. Sonia Ndinga. Nadège Ibwakungu, Omba Potongo, je m'appelle Trésor Bakaluntadila, mon trésor. Baki, Bona Kulanda Consolation, n'internet, Otalika Nami, on a Facebook, Balien et Zawana. A janvier Malunga Riki Ewolo Yakom Menabich président Chai Papi Bondele Aichela Omoni Mibali Nyonso Baba Mboa Anne Tala Mambo Salapa Yo Moko Boye. Pardon Bat. Ta ekoki boye ekoki, s'il te plaît. Pesanga te. Anne. Ta toke ndendaku, toke tozonga ndaku, ndaku. Ndaku ezata. Mbwa azaku na ofa na ndaku wana talanga. Ana talanga, ezanga moninga na yo. Oui, zela. Natala yo, oui. It's me. Yangai. I can't even see. Na kwa kukomona ota. Ah. Na. You cannot leave. Jamo ko iko kitenda kuna opo mobali na atrishaki. Jamo ko sala bongo. Have you forgotten? Obosani tango feel anga kabwa kusanga na telemaki na ngwi pe na ganyaki mubimba po na ngai moko. Filemon sa ndeni na ganyaki na boya ki kokende pe na fanda ki na eki no tango mi binyoso balimwa ki na bavina biso. Bonne chance na yo me po na ngai ha jamais na kozonga na ndaku wana zo wana te anne omoni zo wana ocho bengango wana ozonga kuna wane anda kuna yo uswat obosa ni mambo ebi sa inga tangu na iku meplende pa na wete fila inga kia bwa kisangai. A Anne A mobali na yo pe awzala toujours mobali na yo ke s'il te plaît oh tala pena boye 3 bouteilles ya masanga yo kutomela ano masanga te oh tokende ok tokende. A Zananga gentil, Polobinga Penaza no gentil. Bon anniversaire à toi, Vincent Ibanda, servante. Baki, Baka, A, Olinga Bangoti. Mama Diamonica Césarine, na Belgique. S'il te plaît, nana posa na osika oyo koleka makasi vraiment. S'il te plaît, Gidi Nganga, Trésor Ngimbi, Yuya Buba, Diane Misumu, Landu Mukola, A. You ya buba don chic. A. Vermo. Flat Hotel Restaurant Milnok
Navni Mungu numéro 1 à Kinko, les fonds à bas séjour, Nabino à Kinshasa. Oh oui, papa Henri Mobando, maman Leia, merci beaucoup. Oui, les Kambouté, merci. Fomac, Fondation Magui Maké, c'est un jeune, un métier. Oui, Maka, toujours go. Oui, Fanda Boye. You know what? I'm going to be taking you. Baki Baka Makongwala Jacques. Véhément leader Paping Nginamau Cheikh Te we are not going to Tokondima Cheikh Wanate. OK, to permet te ye afuta biso. Soka futi biso mbonga ngo ezala utile te pa na biso. Est-ce que ozo yo kangai nazo beta kelelo awa? Est-ce que lo ba o nga na kanisa? Est-ce que za bongo? C'est da mémoire na nchili. Nebete na motema ya Lyon. Nebi ete nazana o esengeli po na ko reisir. Ngayi na ko tikate ye a vivre po asala testament pa en faveur a moto mosusu. Na tikate ye a vivre po asala testament po na moto mosusu. Tango ango eza sika oyo. Maganti na bino eza ka nini? Vehemu Baki Baka Flavia Maimona Consolation na Digital Palace Nanjil Brasserie Kome Kaku Uteni Oye pene pene na ye na Tubio Mbeli Kino Kufa. Oh donc Olingi Obomanga Chief, oui, merci beaucoup. Consolation, Nabondalunga. Chief. Chief, Olingi Obuka, Bisiko Kunite, Papa no Akufa, Papa no Akufa. Chief. Chief, te zela, esengeli, to lukali sungi, to zwa lisungi, singe to zwa lisungi, esengi to zwa lisungi, singe to zwa lisungi. Chief, nino sali pa na ye, me ozakia, nasa nangelo gote pa na ye, ozalakia, olingo kufa na mbeli, tope na munduki, siko banda koloba, nino sali pa na ye, elo kote, natushe na nga yete, natushe yete, nasi na obomo na munduki kasi. Versi baka. Triske Makengo, Christopher Manzanza. Donc, on sait la ce qui s'y a. Si on sait la qui s'y a, dans la homona, on a ce qu'on a côté. Katoné Nambelisko, Niboso. Hey! Mawamingi, Mawatro, Mawebelin. Ah! Je m'appelle Trésor Bakalun Tadila. Naobanga! Mon trésor. Et singularité au banga. Maman, comme d'après presque n'a souka. Donc, on élimine yé. Peignons ce comme à Yabiso.
Sérieusement. Oui, calamingité vraiment. Calamingité vraiment. Tout zong en akati. Na ebite. Mikanda eza wapi pona mbalasuka wapi yango? Na yebi nangate. Bombi yango wapi otiango wapi na mona ki yango te na yebi nangate. Hey, bimisa mikanda yango wapi yango bombi yango wapi? Wapi mikanda? Na touché nanga yango te. Na yebi nangate sike zali na mono lini pe no kufa. Te. Oh. A mafwani mambelolo na kitoki mosi Jean Daka chef de famille A Espérose na France président JR na Zigida professeur Edith Tamboué motema ya madame Kiki Kibombi tel visage tel cœur. Tozong sa ona kati. Oui. Et c'est tout bandeau ça arrangement suka. Oh neni ko teka compagnie textile wana. Oui, yo pena mabe makasi. Yo na mabe makasi ko lekanga. Yo mabe makasi ko lekanga. Yo mabe makasi ko lekanga. Yo ndo mabe makasi ko lekanga. Toke. How do you mean? Ni yo nyolo bana. This I leave this. Omona ki abimene ndako. Na mona ki tabimaga abimene ndako. C'est de goudon carré encore. Nga na monzi babimisa ke bakendene wapi? Nebite. Ko ba pekisa nga na kota na ndako munene lisute. Nga na fanda ka na ndako na nga pene ya portail. Po na ngo na ebite bisika ba memaki bakendene na ye. Rije. Komi tungsate bakene sika monte. Na repesse au moins bongo. Au repesse en abe information. Mais, t'as là. Jamais au conseil la liboumo et sa vie de po et pesse au information. N'a pena na moua moukete ou ta zoa ou. Ta information n'y a soit n'a repose à la vie. A ta ou et talie sou. N'a repesse à yo. Commit un saté. Ya malam. Ok, ya malam. Ok, n'a na kei. Ah. Baki, Baka, Olinga Bongoti. Je m'appelle Trésor Baka Lomtadila. Baka Yaba Trésor, Baka Nson le trésorier. A, Olina Bouakonde, ni nalong la logo animerikana tsa kombo na yo. Oui, tala yango boye, tala yango. Suka mikanda yango yo. Ah, oui, to sala yango pona biso moko ya solo, oui. Akanta mayele, hein. Mais o eza ya faute. Mikanda ngo eza ya faux. Mikanda o eza ya faux. Maman. Mais ni onyo lo baite eza ya faux. Bo tala yango pena malamu. Yo, zwa tala pese moko tala. Mais o ya signature a papa, tala yango malamu. Mais nini do ba poti biso buzo bato nini zana comprendre le mot malam eh asakani na biso apolo asakani na biso vraiment mon biso bato ba ba sakani na bino mende ni ngoto koi ko za bato ba boye ende nini ako sakani na biso bo donc zela donc tando lukande mukanda ya fo bongo oyo zana ngo fo ngai. Ah, Apollo na obomayo, ngai pena basali nga boye. Apollo na obareyo, ma, na jure.
Ce qui Apollo a beau qu'on confesse, mbala on a mon obomaye. Na obomé nga moko obuto bandeni. Obomaeta. To kenene na zamba to bomie. Ah, bongo malamo. Ah. Fioyo, fioyo. Apollo yo. Apollo, Apollo. Na obare. Ndeni a kopi sa biso mikanda ya fo. Bruno Mouté Batour du Monde. Vierremo. Apollo, Apollo. Bruno Mouteba. Yang Santé Moulongoy. Ah. Fomac Fondation Magui Makese. Un jeune, un métier. Flat Hotel Restaurant Milnok, Navni Mwenge numéro 1 à Kinkole. Wapie, nani, wapie, bon, kanante, wapie Apollo, wapie, Apollo, oh wapie. Esprit naye, tope Apollo, yemo pena. Bolu Apollo, wapie, amoli moto, yemo moto. Ha, ha. Yo, yo, naye bite, bisika yazali. Nebita zapi, hein? Le VJP Baku. Ta, nga nan sa moussalo, boy, bino, oh. Bozongi malamu. So na tiki musalo siko na osala yango. Ngate mna osala yango tucho. Oze lo kwa ndeni nango boye. Nana fierté te o, nana fierté te. Le VJP bako. Nana fierté te o. Nana fierté te naebi. Ngana na fierté te. Bon retour à toi, mon vieux. En provenance de Mikili. Hello? Oui? Yes. Zanani? Ok. Apollonia? Aha. Ni nango et comme elle est. Oh, Nzambe Nangaï. Wapelizat? Ni nango et Salami? Ok. Oh, Nzambe Nangaï. Ok. Non, Zalana? Ok. Ah, c'est de mémoire. Nanjili. Baki. Baka. Papa, la joie du ciel. Te Azandoki. Apollo Azandoki. Mbala, on est dans Bomaye. Soit Azandoki, à moi, si on a un déco mobile, hein. Tala, nga mam no salaye. No bo maka nde fi wana. Ha. Ta na vilo Apollo. Apollo mam nga no salayo. Continue ko kimya. Continue ko kima so na kangi yo Apollo. O kima te na kanda na nga na bo maka fi wana. Na ko faire face na ye. Ha. Tape na apoti biso no so buzoba. Asale te ton di mete wana za mikanda original. Nanda kwa papa na ngai moko. Na sala abongo. Apollo, Apollo, Vierimu. Na mutungisi te na tina makambo. Nga na mutungisi. Na mutungisi. Bona nina mwa ebisi ata mamba moro te a fami. Morgue oyo esika oyo a garde nzo to ya chifu godu. Na badiko kanisa ete, ibe, a nga selo mo stupid. Tope e loko mo azo bombe la biso. Mazenduka Ibe a stupid tin chifudugu azaki ndeko na mobali. Let him. Tika ye a jere makambo oyo na ndenge ye alingi. Chifudugu aki pe ndeko na nga mobali. Ibe sengela zonga ndako po tobongisa na tina matanga ya chifudugu. Nga nazana Ibe na makambo oyo po na information na yo. Ah. Namoni. A. Jano Binano, le pharaon du Congo. Maître Peter. Vierremo. Papa.
Nayoka ki moko ya ba servante a chief Dogo andolo baete lolo na Bruno bazala mabongisa koteka ndako ya chief Dogo oyeza na na Lagos ekene papa kende kolala wana jamais cause possible papa na nayoka na ekene kende kolala. Ok papa. Ok papa. Wana za possible te. Ok butu elamu butu elamu. Pardon bad. Zananga gentil kolobinga pena zano gentil. Foutoutou. Ne paye point, ne paye jamais. Bienvenue dit tout à la nabondal. Talaka yo gelor mambu al-Qaïda alumbangu. Aladji kakule. Vraiment, diamant belizi. Filemon za utatika sa Freddy Mokili, Freddy Lutona Manzara Mankoi. Alain Prince Kayembe. Vraiment. Bon. Nyon se apena kitoko. Ok. Ya malamo. Oui, nako. So we are cool with it. Non, bon. Tu as 20 millions. Tu as 20 millions tete. 20 millions tete. Na kati nango za bien mais 20 millions eleki likolo makasi. Ah. Na opesa ka 10 millions. Mais ndeni yo opesa 10 millions pour nanda ko munene bo makasi. Na bi oza chateau. Oui, na comprendre ma. 10 millions de malam pona yango. Ya okande na ko ikopesa yo. Tala ona opesa yo te, hein? Mutunanga. Oui, binga. Nga na linga koloba mingi te. Soki ondimi 10 millions toke na kati to signer mikanda. I'm good with 15 million. 15 millions wana apre ya suka. 15 millions. Alpha Boulantoulou vraiment. Couple Alpha vraiment. Nanette ki niali. Ah, motema nangea brisé pena makasi. Na kwete kondi maete papa akeyi. Noko, s'il te plaît. Oko, me manga na morgue pona mon anzo ta papa, s'il te plaît. Hélène, na to si si te na autopsie pena banquette. Hélène, avant de konanga mobali, avant babo maya, azaki na message mo pona yo. Ma. Et Koki ça m'a quitté. Oyo, Eza. Et logo, c'est mon corps. Oyo, yé, a pesa kingaï, na pesa yo. 10 millions, oui. Olympe, chèque. A ça, il paye arrangement pour Nayo. Oko, continue. Bah, étude Nayo na Londres. Oh, papa. Et à malamo, et malamo. Et ça malamo. Et à malamo. Et à malamo. Et à malamo. Tika kolele, et à malamo. 10 millions. Oh, noko. Noko, please. Noko, s'il te plaît. Oboken Apollo. Naibite bisika yazali. Mais non, di maïta za malamo. When you find her. Ce qui au côté naïe, y'a bien c'est olinga pena bravoure naïe. Oui, non c'est pas un nion ça ou y'a ça qui pour na papa. Peso est possible à quitter naïe ville oyo. Maman na tante Bianca baza na mabungisa obomaye. S'il te plaît, esengeli azala sauver. S'il te plaît naïe bi, na ko jure bango hein. Donc tika kolela. Hein? Et à malamo. Ah, et à pena passe. N'a qu'on dit maté qui n'a vivre ce que sans papa. Comme tu m'as dit, à que de y'a l'eau monte de ko sala. Oui, c'est tout ça pour n'aille à tout ça, mais la pour n'aille. À que malamo si ka ke y'a. Hein? Et à malamo tika ou l'éla, tika ou l'éla à malamo. Hein? Agence JB Service. Y'a José Baïla. Agence JB Service. Mokili Mobimba, ya José Baïla, yo yebi, talaka yo,
à Pasteur Amos Mbayo. Pasteur Amos Mbayo, liswa nzambe. Donc, bino nyo sabo kante nga na kufi, hein? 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 Nana bomoi. Oui, nana bomoi. Donc, Olingi o ruiné ba vie na biso. Olingi o ruiné ba vie na biso. Ni nyango to sali a mabe. Kamunoko yongulu. Kanga munoko yongulu. Tikanga kimia. Tikanga kimia. Dona ave sa mwa zane na ngote. A. Pasteur Christ Zolatana. Combien le bac qui est kandako yo? 20 millions. Ah oui. Nena suggéré te tout ça là ndako yo le cola ndako ya vacances bobi natina nango bon esa malamu mingi esa mabete bon malamu bon malamu ouais bobi na désolé ma kasi chérie nakoy ko sa ba amendement nakoy changer na désolé. S'il te plaît, Limbi Sangayi. Ngape na désolé. Na désolé te ngayi. Na outi dapa batuno ya fami na yo. Na outi dapa bata fami na yo. Na si bango. Ba misunga na bango na mbonga libala o da na futara de apo na yo. Na si wana ekati da luyen. Oui, bandeye ko sangisa, ngana yo. Mokolo lamo. Chief, toke nakati. To mela. To liato sepe la pona victoire. Oui, wana raison. Oui, toke nakati. Pe, to sepe la. A. Vehemo. Mawa mingi, mawa tro, mawa ebele. Ismaël Mayuma. Mohamed Lola, ton Francis. Jito Dinganga, ton Francis. Ingénieur Nzombo, ton Francis. Oh, nous l'axanine. Malembe, comme nous, comme nous. T'as eu un grand d'accord, ça, yot, Bruno. Il y a un thème, il y a un Bruno. T'as un seul chèque, n'a pas Bruno. N'a pas un chèque, n'a pas un chèque. T'as un l'embé, c'est que tu n'as pas un chèque, n'a pas un chèque. L'homme à ma boucle, non, et pas n'a pas un chèque, n'a pas. S'il te plaît, chèque, oh, bah, chèque, nous, s'il te plaît. Bah, la moko, n'a l'inté collection, tu t'en as mon cœur. Bruno Moutse, batan, doi, no, wow. Et c'est un tout gang, l'un des courants, bal bongo. Boutso, bah, c'est un tout bal de grand bal bongo. Boutso, bah, kende. Maman, oh, n'y a l'axe, ni maman. Tout ça, ni n'ango, maman. Maman, tout télénganaka, boye. N'a la go télénganato. Té, on a go télénganato. On a quoi, papa, n'angai. Ok, si, comme au côté. Loko, n'yon, ce, et a drama, mon cher, n'a go télénganate. Pour la raison, mon second, pas à l'eau, on a quoi, papa, n'angai. Vraiment. Baki. Baka. Olinga, bongoti. Eric Mila Béton. A. Nalobi, Olingo lek sa publicité, ya produit na eux songolom pakala na numérica. Oye na immeuble boutour, na 5e niveau, na ville na Gombe. Numérica, na Kitambo na Gombe. Numérica, na Ngaliema. Numérica, na Kisenso. Le numérique na limité na Kingabwa honorable Jekoko Mulumba A chemin Yoyebi pasteur Amos Mbayoli Swanzambe. Le numérique A na Brazzaville honorable Raoul Lominga Legra Mwene AS Otoyo Oboso Oboso Jonas Ominga. Maman Tatiana Ominga,
baki baka olinga bongoti. Hey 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 hey, jamais ko touche nga boke, jamais ko touche nga le lamba bo e lamba cher makasebi. Hey tombola ye bamba ya tana mi kitisa ye kitisa kitanga kitisa ye. Woohoo! Ah! Allez, Bobby Mambala Moko! Ngayi yomuna, nako zonga awa kalamingi te, nako zonga voye bayango. Yukati nana mbongo te, nga nana mbongo. Eh? Nana mbongo, yeba te nana mbongo. Mbongo ebele nana ngo. Eh? Nako fer face na yo. Ta non a selena yota. Okomona. Mam na kosalo na obanga yota. O vimbo katu anani. Ha? Na rozonga avoye ba. Butoba na ropoto buzoba. Men zala wanat. Yannick Kibombi. Gauthier Kibombi. President Fofo Konzi. Mbinga mobali. Mobali mbinga. Ya Fofo Konzi. Wouhou. Baki, baka, flat hotel, restaurant, Milnok, Navni Mungo numéro 1, pour notre séjour, Nabino na Kinshasa, papa Henri Mobando, maman Leia, David Evoudi, sa bon séjour, Nayo, Namikili. Hein, maman, hein? Si tu es kendo wapi, angou sika oboye, hein, tu es kendo wapi, E singeli ka atoluka hotel moko to fanda kino tato kantanini to sala e pona ba biso moko. Natala likuta moko te o. Boye ba ete na esayi bino ete konti nangeza jele. Nana mbongo te. Hey mama. Bino bo tika kote nga la telenga. Na linku bongo te. Na linku to histoire a bongo te. Na linku bongo te tata zana kimia. O ganga po anina ngu. Nana mbongo te. Hein? Na kose la konti nangai te. Hein? Mama ya lukuta, ya lukuta. Nde nyo kolo bako wana mbongo te, yo mwasi ya moto a rishi boye. Hein? Bolinga na saa nini? So what are we going Siko nini to saa siko yo. Wana nde mutuna na ngapo na kofanda to. Te ola la api wana buta lolo. Erde ele kana kola na balabala te yo. Toke pa muninga na ngakasi. Toke pa Bianca, ok? Let's go. Toke nde. Na ibe ta osunga biso. Hein, s'il vous plaît. Amen, dis-moi ni Hermione Yanvu, Maman Honorable, Veya Khemo, Sandrine Kalunga, Maman Dubaï, Veya Khemo, Lydie Landou, Kanel Mbosso, Geraldine Kamcha, Doudou Kasuba, Alain Nzongola, Eric Ndongala, A. Luc Kibambi, A. Véremo, Fanny Kikoufi, Gloria Nseya, Baki, Baka, Trésor, Baka. Wouhou! Ouais, Madame Nayo. Trouble les alliés ou madame nanga babomiye hein hein has been what basalie nini how nande nini bisika nini tango nini hein what did he say atio lobani nango sika walobini nango babomi nde nini yango na ebite o nga na ebi ezaka ke mwana mwasa ki ape akanya appartement nga udane sika okendete vraiment boyawa hein. Mais, où est-ce que tu as dit que tu as Maman, tu as dit que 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 tu ta. Quand même, c'est que tu as dit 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 Et à peine à solo boye, hein, mou tout à répondre nga, diamant, bon, et là, c'est mon ressenti, tout ça, les a,
tokende pa ya mesekano wana nana ibi akoza tena mbele moko opesa biso to goteka pe to banisu mabongisi na biso sans effet lobana kufa jamais nokete na ndako ya muta mobola wana docteur longwe siko na likolo to kiti na seto nini win emona nze bongo ha to ana kati na ngo siko to uti na likolo to kiti na se isinga to bongisa makambiso moko to bongisa nini to bongisa nini ha ndenye olo bokwa to bato baboye ya solo pwani to go kanza lokwa mobali ata mbala moko na vino zela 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 ocho be anga joba joba wi wa joba joba wali boma wa malamu obe anga joba joba hein ocho be tanga mbata te na saloka ni maquillage maman le belo côté pendant bo diamant kanga munoko itika go ganga lokola mbwa ya liboma obe anga joba joba maman obe nga mbwa liboma bongo ya solo okay soki zana mbwa moko liboma awa esinge zande yo menga ite ndeni yo okomeka kobe anga bongo o père de Maeleno maman la moja père de Maeleno la père de Maeleno esko zo ko finga nga o finga pe maman bongo wali boma bino bwa maboma bino nde bwa maboma soko meki soko beta nga mbata na jiro mona bongo malamu yango pe nozo mérité mais ni nango simba te na hein s'il te plaît te gros fanda en attendant pour ha pardon bad en vous te me kotiawa hey maman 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 ni nango saliawa maman nini en vous te ma hey hey en vous ma diamant diamant j'en suis beaucoup en bas espace Facebook diamant yes masia oh nzambe nangai diamant diamant consolation n'espace divine de doba sakala maman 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 hey yes diamant diamant na komba diamant la mukate beno or ta ezaba jete la mukate la mukaka diamant diamant beno cobalt diamant tam so benge cuivre la mukaka cuivre maman maman diamant eh diamant cuivre yesu masia cobalt or hey mawa mingi mawa ebele mawa tro mawa pluriel baki bande kuna basi bazapi bana nzela baoya bo toke na kati bo tala oyo eza te mamba okota na kati oke naye awa po yo pesa ngai mabele oyo eza nango na mikanda nateka na banda bafere na na baide ebela bafere na motu na nga nako te kofanda awa mpe nasala ete mamba ango bongo ekokisama zeya oyebi so ndako eza yanga to te obi nalobi mundeni omoninga boye naata na likuta moko te naza ata na eloko moko te nde naa boye nini nini yango jeune homme oza kokangama mpo na maître ya ndeko na mwasi diamant nini oza kokangama tete nabi kende boye bolembe sekrete officier hey na mi aka ko sa pose la ti a film ango esukele na ngwawa libanga esuke za ya nani ngamoko trésor bakalun tadila ciao. Kenelo nye keri benua. Jesus. Boro yi sinala. Hey. Kenelo nye keri benua.
Krishna, Sri Ram.